alliance. Nzambo yandimela, nzambo wana kena ko récupérer azongsa na trône. Amen. Amen. Oyokinga? Amen. Ata o trône mo se banda ko kima ye. Kokozo yoka? Ata trône mo banda ko kima ye. Mais nzamba za na makoki ko kende ko récupérer trône wana na yo moko. Vanda wa. Ozoki sur la trône. Parce qu'il est Dieu, il est capable. Nzamba za na makoki nyoso, les ténèbres ne régneront pas toujours. Amen. Les ténèbres ne régneront pas toujours. Pas un nzambo za na makoki nyoso tout. Ndimela nzambe wana continuer ko croire na ye. Parce que za nzambe oyo na kati ya ténèbres abengaka lumière. Abengaka lumière. Pour lumière na kati ya vie na yo. Lilobasuka ezana, lilobasuka na vino za ténèbres te. Ozo kanga? Amen. Lilobasuka ya vie na yo eza ténèbres te. Ata ténèbres ne sali 10 ans. Ata ténèbres ne sali 20 ans. Ata ténèbres ne sali 40 ans. Na ye ko rappelo que lilobasuka na vie na yo eza ténèbres te. Amen. Lilobasuka na vino ya ténèbres te. Bon, ce soir que les ténèbres ne régneront pas toujours. Oh, yondo bela ba asthme, oh ezaka suka ba asthme. Oh na ishasa bela soki twengini, soki ni. Donc yondo bela so te. Lelo basuka eza yango te. Amen. Toza kotanga na internat okoti liyanzi na musapi munene, okoti na o elandi, okoti na o misatu, okoti na o mine. Tina tous les 5 makolo. Eza na kata mayanzi. Olala na internat ka makolo kaka. Donc pour tambolo makolo nyoso tu mayanzi. Donc ba olongolo na place moko ba longoli deli de mayanzi. Donc ma passa yo moko vandi bo yo na kotambola asute. Et la classe ko yo kolata la ketchwa makolo panzane ko miboy. Mais mutu wana tambola lelo atambola do makolo bonga. Alata pesa patu. Donc pour te dire que les ténèbres ne régneront pas toujours. Toujours les régner. Dieu a un plan pour toi, les ténèbres ne régneront pas toujours. Pour les goya kaka, pour les goya, parce que tu le verras dans la ténèbres nzambalo, allo baka. Amen. Nakata ténèbres nzambalo baka, so yo yebisanga nzambalo bi. So nzambalo bi ko kokisama to kokisama. Si ko kokisama. Pourtant, on dit que la lumière soit ténèbres et moi, c'est nini. Bakabwani na nzambe mbala moko. Totangela yo awa histoire ya mutwana ko na Lazare. Lazare azaki na kati ya malade ya zobela. Grande sœur na ya lobi babenga Jésus aya po mutu na ye Lazare master na ye aobela. Entre temps grande sœur na ye wana ye wana muto yo wakali solo apasoli soki parfum cher azo pamusa Jésus na suki azo pamusa Jésus makolo na suki tala sala ka bolamu ebite bolamu ko futelo nini azo Jésus pamusa Jésus asomba parfum ya cher asukola elo mutu na ye na suki ne na makolo ya Jésus apamusa Jésus makolo ye azako sala mo pona ye pona mama bena ye nzamba limbisa ye mawa nzambe kita na vie na ye mais ayeba kite ke babolamu ko yiko kitati na ba descendance na sala ka bolamu ko futa pray sala ka bolamu ko futa gauchen na zo yebisa o sala ka bolamu tu ne sais jamais parce que ba descendance na wa génération ya sima ba ko bénéficier na yango na yango na zo yebisa yo. Mokotozo aux États-Unis, awa to comme na aéroport, to comme na DGM. To pesi passeport, moi si mo mtazaki na guichet. Afungoli passeport atali komo na ngai, atali na lelo. Habitué le fils de Nabalo lelo nyima na boko ndima ga ngai. On comprend? Donc cela veut dire que tant soit bénéficiaire na bobola moko boye. Ce qu'on y a pas moni qui est occasion pour la yazom c'est la yo bolam. Tu es le fils de Nabalo lelo nyima na côté musu. Donc ça la kabola tu ne sais pas oyo nzamba ko yuko sala pona ba oya yo lobby. Oyebi moi na Jonathan na Mephibosheth.
hein koka ba ça so kaza koka bible bi aza koka makoni ba le sala raté donc ta ba boka kaka ya koi makolo sa nini ebukani mi be ko za na bible ke muta buka na makolo na kiti ya boko ya na palais royal na table ya bokonzi avanda te yo na mato ye bien avanda te mais lo ni ezwa Mephibosheth elongola ye na bikila wana eyana yeti ebuka bikila vanda na trône na kiti ya bokonzi bola matata na ye. Sur les ténèbres ne régneront pas toujours. Attends, bakatela biso bangala. N'est-ce pas la so bangala babenga babeta mobondo. Ba salo bakosala wana basaka. Oh boye boye akosuka kaka wana bandala obima bandala te. Oh nino. Eba biloko nganeza. Ado yepo na ye terminé. Oh mami na vina royate. Oh ozo comprendre biloko wana nyoso tu. Mais ba yeba kite que les ténèbres ne régneront pas toujours. Amen. Les ténèbres ne régneront pas toujours. Pour yo sana nzambe oyo asimbi mokili mobimba na maboko na ye. Asimbi mokili na maboko na ye. Croire na losambo zo sala ba bi mutu wana kufaki komo na Lazare. Azaki akokufa. Batindi bakende kobenga Jésus. Jésus alobi azana maladie alalaran. Ape manan. Souka na mwa ekokufa na kokufa. Mais entre-temps, c'est yo azotinda maloba wana. Jésus est bien. Pa yebi ke pasola ka parfum cher pour ko sugole makolo. Mais alvandi na ela nu azeliti Lazare kufa. Webi na vandi na réfléchir. Na Lazare azwa guérison sans qu'il kufa. On ndeka babena Jésus na Jésus aye. Lazare assemblée Lazare bika. So na Lazare oyo akufa apola 4 jours à panzana ba yebo asekui wapi oza nkemo La gloire de sa résurrection. Ozo comprendre hein? Donc oya résurrection de muteleki na nkembo. Donc ténèbres yo na tozole kawana nzamba yebi. Amen. Ekofuta nkembo eleki ba nkembo nyoso tu na vina yo. Pesa nkembo eleki ba nkembo tu na vina yo. Parce que ça na nzambe oyo akela likolo na se. Amen. Croire na ba prière na yo. Croire la tana kati ya ténèbres wana croire que ndenge nazo yebisa nzambe bo nzamba zo yoka. Amen. Soko za na kati ya ténèbres bongo zo ndima te ke o ndeso na lobi ya nzamba ko yoka po ténèbres finiki na kosambela te. Kosambela te. Mais soko yebi ke nzambo akela nga ya benganga azana bomoi atana na situation oyo nzambe wana mutakela likolo na se aza mutu makasi mutakokani na zate mutaleki azate belela ye akoya. Amen. Akoya te umeli akoya. Parce que ye moko tanga komeli boso atomba Lazare alobi papa na yebi ke yo exaucera ngai. Azon dimela déjà ye moko prière na ye avant sala yango na yebi ke yo exaucera ngai. Crois à ta prière. À tous la kati ya situation où c'est compliqué, na yeko yebisa que Dieu écoute et répond. Amen, amen, amen. La preuve tolobaka awa que Jonas soki Jonas akotaka na munoko mbisi, akoti na mai mbisi amelie, kuna na kati babonde abondeli nzambe suka nango nzamba bimisa ye kaka. Abimisa ye kaka. Donc ça le côté prison, côté sous prison, côté sous prison, prison yebale, prison ya mbisi, prison ya samai. Mais nzamba yoki yango quand même, yoki lo sambo wana. Pas bimisie, on n'est pas bimisie na kati ya mai. Tala bola nzambe. Ayena hebeti na mokili. Yo zaraki na se ebale kuna na mabele ya mai kuna na se, sikonga na yano na mabele ya mokili penda place kotambola librement. Ale mokili zwa ya sandie. Abimi akei. Donc pour te dire, oh nzamba ko sala tango za na ténèbres na tango zo luka ye, tango zo belela ye, eza na nkembo koleka ténèbres yo tikadi wana. Crois ton Dieu. Quand tu pries, il écoute et il répond. Nzambo na capable ya ko sala na vie na yo. Phrase moko kaka ko koloba na vie na yo et court-circuiter histoire na vie na yo. Amen. Phrase moko kaka ndenge na lobaki ake pa bangala o babeti boye mobondo bazongisi boye balongoli bilamba babwaki maputa likolo basali na ngoboye mais na suka na ngo soko za na nzambe na biso akobimiso na situation wana
bango babando kama me akoma kuna ndenge nini esalamela ye ndenge nini pour te dire que les ténèbres ne régneront pas toujours. Et on règne la liberté. Tu as un Dieu réel, tu as un Dieu vivant. Croire dans le sambo na yo oyo tu kosala na tonga lelo. Croire na oyo zo continuer kosala. Croire na oyo kosala na pokwa na lelo. Bible obisi elle tarde, attends-la. Elle s'accomplira certainement. Certainement elle s'accomplira. Oui, certainement sans doute et kokokisama. Kotia tembete kokokisama. En vérité et kokokisama. Assurément, n'est-ce tout un mususu. Et kokokisama. N'est-ce kokokisama. Croire en Zambouana que les ténèbres ne régneront pas toujours. Situation est captivée. Situation est au monde où il y a un pesant du corona. Situation est au monde où il y a un des autres du corona. Situation où il y a les sarayo. Situation où il y a pongi. Situation où il y a misu. Situation où comme ça va palpitation bandio. La situation où on a elles ne resteront pas toujours. Amen. Dans des situations pareilles, on dit que Dieu est avec nous. Parce que quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal car tu es avec moi. Amen. Dans la situation, il est avec Ngai. Donc, natika komitia batembe pamba nandi make ata situation nazoleka situation érotique nganga na leki. Amen. Na kovanda libela na situation oyote. Parce que s'il était question kovanda libela, de Lazare atika na libela. Lokola Lazare atika na libela te. Okobima. Tala, Lazare kutu abima, Lazare azaki décomposé. Hein? Oh, il sent déjà. Oh, espoir des athées. Babiko makolo kabwana, maboko panzana, maïna makile bima. Ah, donc, Bible est décomposé. Le boko eke kuna, le kolo eke kuna, mutu eke kuna, oh eke kuna. Siko Lazare wana, na situation wana, abima. Bon, yo tika, yo za mobimba. Ah, oko bima. Amen. Na ebisu oko bima. Amen. Tala, webi Lazare azalaki, oh azobela. Oh, zongse mai ya chelo boko kuna zongse mai. Sombele ni vakil, bakela sombi ni vakil na yo bien. Amélie. Oh, boye, côté na kata convertir, mais souvent na akufa yikaka. Ozo comprendre. Akufa yikaka. Mais tamu Yesu aye. Na kata kokufa wana, Lazare zonga na bomo. Tamu Jésus Christ aye. Lazare c'est quoi abima. Donc tant azozo me pas na bango. Akuta peda o ni vakine na bana komela yango. Oh mai ba na ozong selanga yango. Oh kinini na bana komela yango. Babilo wana nyoso to asalela wana esala eloko te. Soa na ngwa kufayika. So falaki lumière yemoya pole yemonaka to bondele a pole yemoya. Il fallait que vérité yemoya. Il fallait que le créateur ya yemoko Lazare aya. Alors, tant qu'il solution ezwamaki. Parce que qui ne peut pas une solution, perfusion peut être une solution, Lazare a koufagira. Mais tant que Yesu aye, na vie à Lazare a saini a secoui. Les ténèbres ne régneront pas toujours. Na eko insister ko yebisa yo que situation wana ekotika na libela na vie na yo te. Amen. Ekotika na libela na vie na yo te. Luka nzambe belela nzambe wana akoyeba komimonisa. Omoni monoko nzambe pesa oyo. Eza canal par lequel nzambe ayaka. Po omona barema na ye. Omona osimba maloba na ye. Po nzambe akoyaka kalobi Lazare sort. Lazare osala nini? Abimi. Donc yo pe kokanga monoko te ata na kati ya ténèbres wana. Fungola munoko na omote ate qui a dimanche passé zala na kondima donc foi na yo ko changer ba donner foi na yo ko changer l'histoire qui attend dans la situation oyo nga na ebike nzambe na nga na bomoi. Amen. Histoire ko changer na zo sa histoire ya vie na yo
ekochange parce que nzambe oyo ozobelela nzambe wana aza na makoki nyonso nzambe wana aza na bomoi kozwa relation na ona nzambe na légèreté na bandeli koyebisa awa parce que bagauchel baprey bango nyonso twana bakobénéficie na relation oyo oza koentretenir lelo na nzambe foi yango wana ozoyoka foi yango wana yo ntango ozocroire ke nzambe apesinga bango nzambe aza na ngai nzambe asala nga alliance aza na makoki nyonso ntango yo soigne relation na yo na nzambe wana ata na nsima na yo bango bakobénéficie nango yo continue kocroire na nzambe wana ata ozopase bandenge tobia baténèbre eza bamoment oyo c'est passager ekoleka ekotika na libela te c'est passager kokende parce que eza nzambe ye moko autaki na ténèbre alobi ke la lumière soit nde mpona esai nini eye bible suki wana te bible elobi na Colossiens 1:13 bible elobi boye nzambe alongola biso kuna mema biso na admirable lumière na ye. Colossiens 1:13 la bible dit Colossiens 1:13 la bible dit na bandi na 12 rendez grâce au Père qui vous a rendu capable d'avoir part à l'héritage des saints dans la lumière, qui nous a délivrés de la puissance des phrases qui nous a délivrés de la puissance des ténèbres et qui nous a transportés dans le royaume du Fils de son amour. Du Fils de son amour. Du Fils de son amour, on a yewana mutakangolaki Lazare. Yewana mutalobaki Lazare sort. Yewana mutalobaki bima. La Bible qui nous a délivrés de la puissance des ténèbres. Donc, quelle que soit la situation, quelle que soit la complication, il y a un spécialiste, il y a un docteur, surtout en Atlanta, à l'obi boy, il y a un lobby. Nzambe temta lobi yango Bible peut temta lobi yango. Oh ya lobi wana. Ce que ça contraire na oh Bible lobi, les ténèbres ne régneront pas toujours. Amen. Toujours. Toujours na zo ebisao. C'est possible na nzambe wana. C'est possible parce que nzambe oyo azana biso. Azana makoki ya ko changer histoire ya vie ya mutu. Azana makoki ya ko changer cours ya histoire ya vie ya mutu. Nzambe wana azana makoki nyonso. Balobi Lazare bima pe Lazare abimaki na ko garantir yo soki Lazare abimaki na insister awa que attention azaki na nous décomposer yo moko tanga kango na Bible. Quelqu'un qui est décomposé, donc cela veut dire que pour naïe croire histoire finie terminée bakoki ko parler sous na yete bakoki ko lobela sous na yete parce que tout ça na ba preuve palpable so batuni yana liboko na ye to kendeka to zui liboko na ye to laxi no liboko ne yango so batuni yana na lokolo na ye to kendeka to zui lokolo na ye to yana ngo lokolo ne yango ya to zui yango nyosu to ke to zongsi yango na tombe mais so mutu ano to zoki lokolo o to zoki loboko to ke na ngo na tombe balobi na so ke mutu ana zonga mobimba bandi ko tambola. Bible insistait lobby, 6 jours après la résurrection de Lazare, Lazare n'a Jésus va vendre le cola mais ça va s'arroler. Amen. Bala kishasa ba lobby zalaka. Ozokanga. Bala kishasa ba tuni question zalaka. Mutu décomposé 6 jours après, balobi yena Jésus va vendre le cola mais ça va s'arroler en tala okoseka. Yesa voisin okoseka. Yebisa voisin, okoseka. Les ténèbres ne régneront pas toujours. Naeko yebisa okoseka. Parce que nzambo ozana ye, nzambo azana makoki, nzambo azana bomoi, azana ngambo na yo. Amen. Ana ngambo banguna lote. Ana ngambo na yo, ana kacha stress te, ana kacha inquiétude te, ana kacha tristesse te, ana azande na kati na yo. Yango na ye ko rappeler que okoseka parce que les ténèbres ne régneront pas toujours. Et on règne toujours, et qu'on règne toujours na ebisio. Amen.
Evita ngana botamaki. Evita ngana botamaki nazali mako X. Ozola nanga. Hein? Nazali mako X. Siko maman na so azako timola libula mabele. Akotinga na kati. Donc vous comprenez, hein? Donc on va nous ce qui est dans la C. On va nous surtout ngao likolo. À part wana na singalolem et bien hein? So na classe na 5 à 6 na première primaire. So va comme na tableau thermomètre yo nga thermomètre. Vous comprenez, hein? Bah comme na tableau thermomètre yo nga thermomètre. Si vous temps na lobby on a lobby thermomètre. Si on est na télémia on a zandé na peut-être nous solo là. Les ténèbres ne régneront pas. Les ténèbres ne régneront pas toujours. Tu as un Dieu. Voilà que tu n'as pas Nzambe. Bon, il y a un son Nazana. Est-ce que vous pouvez mettre la terre de Maboko Makasi? Est-ce que vous pouvez mettre la terre de Maboko Makasi? Dans la téléma, il y a voisin dans les ténèbres ne régneront pas toujours. Il y a voisin, les ténèbres ne régneront pas toujours.